Le bail est chauffeur wana moto il faut afanda siko awa je sais na boye singa te kokana na siko to changer chauffeur chauffeur à liboso le bibonga na OCD na kita bakoka pesa laka poso ba préférer honneur wana ya mokili kombo ya nzambe komi nango étiquette ndenge awa baza ko chaba to mosusu na bokonje baza. Non, s'il te plaît, Papa Charles. S'il te plaît. Deux personnes. Vous comprenez? Il a dit, il a fait. Comment on a été? Bino ba bassin Nzambe église de réveil, soit qui m'a kamna mabo. Ngana za pasteur église de réveil. Mais s'il vous plaît, est-ce que Papa Charles le lo yeli les Nazariens? Boso ngai. Tant on a lobi que nazomona ba machine kozika. Tant on a dit que les 23 élections kozalate na beti gazon ande konanga ye kozalate. Comment présidence ya FCC balingi yango te siko ba ke voter ba député na bango na machine. Bon soki lokota nde konanga azwa babiloko wana nyos avant de sabiso to kende na comptage manuel. Le président de la République a un pouvoir yako changer exécutif. Boko pesa ngali kukuma. Boko pesa ngali kukuma. Maman moko moluba benga papa ozo mo dire Félix na lobité na bénir ye ce qui a solo à gagner. Mais ce qui est ba montage pour détruire le Congo. Ba conscience ya groupe nyonso wana ekozwa maboma. Eloko nini nzamba tia na kati na nzoto ya ndeko kamere o ya longa kaka. Donc même temps on doit faire la démarche pour aboma moto. Eloko nzamba chaka tneki ndoki wana. Eloko nini nzamba tia na kati na nzoto ya ndeko kamere o ya longa kaka. Donc même temps on doit faire la démarche pour aboma moto. Eloko nzamba chaka tneki ndoki wana. Na Bible ezana ndeko moko babengaki Hérode. Ezana ndeko moso babengaki Pilate. Ils étaient des ennemis. Ndengo évoqué awa FCC et na bato opposition. Oyebi ba parole ba loba na ngambo ya pouvoir, baza bapaya, baza pouvoir occupation. Wana bo opposant. Bango pe kuna na landai moko alobi, fashi wana atanga te, wana kuna na FCC. Atanga te, ye akozwa te, yebo yebo. Landangai. Mena Pilate na Hérode bando yokana te. Tango ekomi likambo ya intérêt na bango. Fo ba boma Yesu ba yokani. Dans la démission est belé dans l'andara tout ça donc félicitations. 5 ans déjà Eza est belé les Nazaréens parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois il y a Pamba Eza li pendant moi mbaté. Moi ce que je vous demanderais enfin ce que je souhaiterais Eza que Bokele Lissous. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continue. Pas responsable, nous sommes les Nazaréens, que nous sommes ensemble. Debout Congolais, unis par les sorts, unis dans les fronts pour l'indépendance. Donc, dressons nos fronts dans le temps courbé. C'est la question vraiment qui s'est toujours posée jusqu'à ce jour. Je me pose cette question, je pose aux défunts Simon, Pierre Boka et Papa Lutumba de savoir si réellement leur vers bien précisé dans notre hymne national, ce qui réellement est Zalaka na place Nango jusqu'à ce jour où les Congolais n'ont pas encore compris. Amis fidèles téléspectateurs du www.nazarentv.com, encore une fois, bon mon message, devant vos petits écrans. Vous nous suivez dans vos téléphones, vous êtes partout dans le monde. Shalom Nabiso, ainsi que veut le meilleur. Bisika nyonso bozali na 5 continents du monde, bozali na ville à Pauline, na France, bozali na Nabiso na Saint-Étienne, bozali na Québec, na Montréal, na Toronto. Vous nous suivez en Belgique,
bozolanda biso na Norvège, bozolanda biso na Afrique du Sud, bozana apartheid, vous nous suivez, bozana bamboke belé vraiment dans ba état nyonso aux États-Unis et Amérique, bozolanda biso, tozana esengo mingi na mitema ya ko présenter bino magazine encore une fois. C'est Larsène Moulay fils à papa aujourd'hui. C'est une émission très exceptionnelle puisque je suis en co-animation. C'est la question au bino botuna bangai to lingi to mona ta musapite. Lelo na ko promettre bino mais na mekana ne peut sinon je suis avec Maman Tiffany Mokwa en co-animation avec elle. Je pense à l'unité de l'esprit. Ce qui nous réunit, c'est Jésus, c'est le Congo. Le Congo, ils allaient mboka onzamba pesibiso pambate to ponate combien na mama congolais. Nantina ena to yambara na mboka na émission oyo masolo ya mboka. Donc je suis avec Maman Tiffany Mokwa en co-animation et longo na ye to yamba prophète Charles Lelo. Et sinon j'ai dit déjà shalom à Maman Tiffany. Shalom, la princesse. Comment vous allez? Maman. Oh, merci. Maman Mariam Ta Maramboluki. Maman Tiffany Mokwa, vous allez bien? Grâce. Je ne vous ai pas jusque-là souhaité lever le meilleur. Merci pareillement. Merci beaucoup, surtout à tous les fidèles téléspectateurs. Nous les aimons beaucoup au nom de Jésus-Christ, car la Bible dit, aimez-vous les uns les autres. J'en profite déjà parce que vous m'aviez déjà accordé la parole. Je vous en prie, maman. Pour souhaiter mes vœux le meilleur à tous les hommes de Dieu. Donc là, je vois comme le Congolais disent, les hommes de Dieu, c'est que Dieu a élevé, les hommes de Dieu célèbrent quoi. Là, je pense directement à mon papa, le pasteur Kiziamina Kibila. Okay. Je m'en vais déjà souhaiter mes vœux le meilleur au pasteur Coutinho Fernando, okay. Au pasteur Galassi, pasteur Moïse Bié, à tous les hommes de Dieu, le pasteur Sonika Fouta, papa Kelani, les patriarches, voilà, le pasteur, ils sont tellement nombreux. Oui, ça c'est normal. Patrice Ngoï Moussoko, le pasteur Patrice Ngoï Moussoko, voilà. Je remercie le pasteur Charles Lelo qui m'a déjà soufflé. Apparemment il l'aime beaucoup. Hein. Oui, c'est son papa. Apparemment il aime trop. Ah ok, oui, je pensais lui souhaiter mes vœux le meilleur d'un groupe de musiciens. Ok, et tant que chanteur. Voilà, comme Azo Zalana, dédoublement des fonctions. Je m'en vais aussi souhaiter mes vœux le meilleur à tous les musiciens, nos grandes sœurs et nos grands frères dans le métier et la musique. Je leur souhaite Maman Laure, Papa Franck Mouladja, Papa la sœur Alice Ali, donc ça fait un peu bail. Je me fais le meilleur à tout le monde, au diaspora, je me fais le meilleur. Tout la France, c'est Mina Mipenda Sana. Batoto ya France mina je commence déjà à tout mon lit dès le départ de l'émission. dans la cadre à courtoisie. Voilà, donc bateau Toyote, les Touabou, Babouechi, donc voilà, meilleur vœu, depuis les États-Unis, manager, maman Betty depuis les États-Unis, David, je vous aime beaucoup, maman Betty aussi en Belgique, maman Wani, mon papa Wani. Là je vois tout le monde, je vous salue beaucoup, vous êtes tellement nombreux, mais laissez-moi le temps de regarder aussi mon invité, Papa Charles Lelo, pour lui dire déjà le vœu le meilleur, ma meilleure vœu est belle des années en 2018, pas côté 2019, les comme Merci beaucoup Maman Tiffany. En tout cas, moi, aujourd'hui, je vais dédier cette émission à une seule personne. Le parrain de l'album Trône, l'apôtre William Timba. Le vœu le meilleur à vous, papa. Je pense qu'on est ensemble. Aujourd'hui, au travers de ces numéros, nous allons faire la rétrospection de tout ce qui s'est passé, surtout en 2018. Nous ferons la rétrospection, il y a compilation électorale ensemble avec le prophète Charles Lelo. Pourquoi pas aussi la prophétie sur l'Obama. Nga na ibisa ki bino ke tango bino bozo prophétiser awa. Biso toza problème. Oh la princesse a comme oh les Nazaréens les likambo te yo lobaki. Oh na ko passer la Bible. Yo lobaki nga babenga nga lisu sala nzambe te soki makambo esalem. Oh yo lobaki oh nga soki makambo esalem ngaka na lapinda Yerusalem. Maintenant que
to sala évaluation zala le suma kasi ya kozonga lisusu koloba si faut ko senga ko sibilier nzambe bolimbisa ngai bana nzambe na lobaki lokuta ezalaki nzambe te ezalaki ngai soyez quand même conséquent de tout ça. Oui. Lorsque pasteur on a échoué qui le 23 avec le 23 comme une quantité résidente mais on va dans la bamba la Kisaï. Mais moi j'avais déjà signalé la tout à fait. Tant que ça n'a comme les 30 idées. Ba yo beba ki élection vous allez la 2018. Donc on a voté qui mais moi la vernier bo senga bo rectifier kaero non voilà ça la rectification ça tout ça qui te met néanmoins pour le makambo mais il faut déjà saluer Papa Charles. Oui, nous allons les saluer mais bande kobaye déjà ce qui se passe. Donc c'est avec le prophète Charles Lo que nous allons faire cette analyse en collaboration avec Maman Tiffany via cette émission. Nous disons déjà shalom à Papa Charles. Shalom mon frère. Papa Charles Lo Sangobuni. Ndeko na ngai na kati ya mboka na biso tosimbami tobatelami kaka na ye moko mokeli ya mboka Congo na makoki makasi na ye tomoni toza lisusu mpe toyebi kokota na kati ya mbula 2019 donc elombe nzambe ya vengeance azokoba kobatela kobondela mpe kosalela. Papa Charles Lo, est-ce qu'il y a un temps au biso tozali oyo na temps tozali on peut dire que na Congo tozana basala nzamba solo na temps au biso tozali kobandaka donc kobandaka le 1er janvier kino lelo tozali les 15 tozali les 15 toza na basali ya nzambe moke ya solo na ebele ya basali ya nzambe ya mabe. Merci beaucoup Maman Tiffany. Je vous laisse d'abord Papa Charles Lo pour quelques minutes. 2-3 questions par rapport juste na Kamwe l'entrée à jeu. Papa Charles est un peu timide. Il a invité timidité na c'est dû à quoi parce que basali bana nzambe ba yete azala mu ya chaud na invité mawana yuteli wapi et ça peut-être pour te tenir que ba prophète ya lokutana malamu peut-être non laissez un peu le temps à Papa Charles Lo à sélection dans lecture hein donc en 2018 donc en 2019 Papa Charles Lo ce qui va oloba na yo Papa Charles Lo ça la lecture il y a 2018 pour la école au Congo sur le plan religieux, sur le plan politique, social et autres, j'en passe. Au Congo dans la bateau. Merci ma soeur Tiffany. Je pense que Tongo, ce qui Tongo est tani, au démarrer motuka. Les alagana sont mosus. Si au tiki na ralenti, à chauffer. Tango à chauffer, au biminae, à zuber, sont mosus. Oui. On a des techniques, donc il y a des techniques. À zuber, sont mosus. Sima, bobandi kokende. Donc, il y a quand même moi, ce qui n'a pas de bima, a frappé à nzoto, nandenge mosus, 10 heures, 12 heures, bobandole, moi, si a zokenda koti, zalindenge wana. Papa Charles Zali penza timidité, ezali na bandola na rythme kaka, bino bokotaki, nde nazota landenge tozokende. Par rapport à Mboka na biso, touti 2018, tokoti na 2019, je dirais que Nzambe, le grand créateur, le bon Dieu a fait son travail. Il a combattu la biso, il a bondé la biso, il a longi sa biso, il a révélé biso. Mais l'homme, basali mosala na bangote, l'homme. Nous avons les œuvres parfaites de Dieu et les œuvres Yamoto. Alors, misala Yamoto na 2019 et balanité na misala Yanzambe sur le plan spirituel, sur le plan politique. Et balanité, c'est-à-dire quoi? Nzambe tata na biso mokeli. Alobi, faisons l'homme à notre image. Donc à sala biso na lolenge na ye il faut te représenter, il faut te salaka makamu ndenge ya salaka. Sur le plan spirituel aponi basali ba prophète ba pasteur ba docteur, tout ce monde qui parle au nom de l'esprit créateur. Dans le esprit saint créateur, ce qui aucun à chaque ba religion ba na ba na lolenge ya kobenga. Ok na ba témoin ba lobi biso Jova. Ok na ba oyo ba lobi biso Allah. Ok na ba oyo. Alors ngana bengi l'esprit saint créateur. Tant wakeli ba prophète abengi bango atindi bango. Alinga ki baya ko sala musala ndenge ya salaka.
ya asalaka ndenge nini ya aza bosolo bosembo ya apesaka vie oyo Christ alobi le bon berger donne sa vie pour ses brebis ya abangaka te alingaki basali bazala bongo ya ayibaka te alingaki basali bazala bongo akosaka te alingaki basali bazala bongo aza ne fanatique te ya flatter bato alingaki basali bazala bongo abangaka te alingaki basali bazala bongo maintenant aponi pe basali baye pe na mokili ntango baye na mokili bakutani na makamba mokili honneur lokuta moyibi bakisi scroquerie kindumba mama welisi kindumba mbongo kimotema mabe kobanga kifanatisme basali lokoso bapréféré honneur wana ya mokili kombo ya nzambe ekomi nango étiquette ndenge awa baza kotia bato mosusu na bokonzi bazala ba étiquette. Non, s'il te plaît, Papa Charles. S'il te plaît. Dans la lecture. Dans la lecture, mais quand la norme en 2019, t'es pas. Oh, yo lobby, hein. Au lobby 2018-2019. Non, dans le lobby, dans la lecture, il y a 2018, Papa Charles. Peut-être, bon, ça n'a zongi qu'à 2018. Voilà. Au lobby 2018-2019. Bon, ça va tous un cas. Dans le lobby, peut m'abbêter. Non, mais déjà, on va dire qu'il Saoul, azalé peut me conduire étiquette. N'a zongi n'a ma commis pour bino bolingi ma kama mokili. Saoul. Alors basali baye kokutana na posa ya mokili. Or bozu yango ya mokili nzamba atielaki biso. Mais basataniste bazu yango bakomisi yango ya bango babandi kopesa bato bamiete. Esali ke basali oyo nzamba atindaki. Ke soki politique a BBC, soki musique ya BBC, ba musicien ba BBC, soki ba homme de science ba BBC. Alors bino bato na nzambe bozongisa bango na nzela parce que bozali ba porte-parole ya nzambe ba révélateur. Donc tchaki bato na nzambe na point moko central pona kopesa lumière esika mbindo ezali. Alors basali bango ba boyi au centre na likambo na nzambe ba poni ba club ba koti na ba groupe ya mabe na ya ko sacrifier basali mosusu. Alors les cambo nzambe ekufi yango esali ke na 2019 bon nzambe échoué ba confession religieuse échoué bazali na message ya kopesa te tozalaki na message tozalaki na message ya kopesa non Papa Charles to bongisa place wana tala ngai ngana zawa nga moko na lingaka na misala soki oyo nazo sala lelo boza kondima yango te nga moko fona ndima yango na miyeba ndenge Yesu amiyebaki soki oyebi te ke le nazaréen oyo eza ya bino pe bino bakozana kosala mingi mpo bato bayeba yango etali bino na 2019 na travaillé makasi pe kitoko na 2018 écoute on a prophétisé déjà à 2019 2018 na travaillé kitoko pona mboka kitoko lisusu koleka awa ko na 2019 ekozala suka. Merci Papa Charles. Bref, est-ce que... Mais c'est le plan politique dans ces cités. Non, au Rolobat, au 2018. Tozo qui est progressivement, on parlera de on est allé côté pasteur. Oui. Alors, en 2018, côté politique, nous n'en parlons pas. Pour politique, ça a une mission moko détruire. On a détruit le parti politique et opposition. On a détruit le peuple congolais. On a détruit tout. On a s'emparé na nyons. En 2018, la politique a tout détruit. Voilà. Bilan, il y a RDC, Ezali, positif ou négatif? Déjà zéro. Bilan zéro. Pendant que le chef de l'État a pris l'initiative, Yako, respecter la Constitution. Il l'a dit, il l'a fait. Aujourd'hui, il s'est retiré du pouvoir pour occuper sa peuple. Pouvoir naïe. Mais bon, le bilan Ezali zéro. Papa Charles. Peut-être tant que va respecter la constitution au monde politique eza ko dribbler bino makasi yango nzamba yokeli bino mawa atindi biso to yela bino politique ya révélation politique ya Congo ezotambwisa bio boye na gauche atieli yo lipa koto ya atieli yo marteau to arme azobengo yaka soki oyo simbi abeti yo pa politique au bino botambola na. Ça veut dire c'est-à-dire quoi? Dans le lobby, il a dit, il a fait. C'est-à-dire bibembo nyonso bakufi
En 2018, c'est lui. Parce qu'il a dit, il a fait. Parce que police oyo nyonso abetaki bato masasi na 2018 babeni partout de gauche à droite. Donc vous dites il a dit, il a fait. Parce que wana nyonso résultat ya 2018. Et belé ya ba congolais ba kufu banda ko ba 2016. C'est-à-dire il a dit, il a fait. Aujourd'hui ka aspect il a dit, il a fait na ndenge bino bolo boke une élection. Il a dit, il a fait. Tellement biso nyonso ba congolais tout. Des boke élection. Est-ce que vous savez l'élection? Mais Est-ce que vous connaissez une élection? Papa Charles Lelo, c'est que nous cherchons la vie. Tolingite mutu moko na vie ebele ya bato na vie tete. Nous voulons que ndenge bolingwa nzambe pesi ba congolais eteni ya Congo na bozui congolais nyonso se retrouver deux personnes. Vous comprenez? Il a dit, il a fait. Balobaki nini basali nini bako respecter la constitution bako se représenter les sous-soutés la scène Molwai Maman Tiffany je crois en tout cas il a dit il a fait permettez non permettez makambo esimate et olobi boy bako respecter constitution ba député oyo FCC azui ba respecter constitution. Mais papa Charles Lozo qui me sait son bango papa Charles tokozongela mutuna wana réponse eza ekozala Maman Tiffany tozana sima na biso 5 ans l'église catholique aux appelés confession religieuse tola boso na biso basai na nzambe débat ototikaki yango depuis kala ya ba pasteur na basango et si totikaki yango ekwaki depuis kala tomonaki liwa ya ositi manga oyo utaki na ba marche o basango batiaki liboso ya peuple na ebele ba congolais mosusu na ebele ba congolais mosusu Thérèse Kapangala baza ebele ba totikaki débat mais papa Charles Lo tu as comment été bino ba bassin nzambe église de réveil bozwa ki makamna maboko ngana za pasteur église de réveil mais s'il vous plaît est-ce que papa Charles Lo yeli les nazali bosunga ngai te walisango s'il vous plaît papa Charles Lo nazali messager ya temps de vengeance pour un Congo tout puissant. Merci beaucoup ça aussi ça manga wana papa Charles mosali ya vengeance basali ya réveil la confession nini confession ya réveil ezali confession ya catholique ezali bokinde wana Pentecôte te nazali. Merci beaucoup papa Charles ya temps de vengeance to kana no mutuna ya Maman Tiffany et bongo to mais papa Charles le mission le je ne sais pas si oyende ko venger biso Maman Tiffany na bongisaka po nalingi te bozwangaki bokotisaka ngai na kati ya sac. Bref ba pasteur ya église de réveil bazwi makambo na maboko to mpe bachrétien bazwi makambo na maboko na bino nyonso mpe boza bachrétien baweleli bamarche te mais baweleli baprophétie tozalaki awa toza kopema lisusu te na ntongo nzambe alobi na 11 nzambe alobi 18 nzambe alobi nzambe azoloba alingi te makambo azoloba ebombama na bachambre oza moto internet engidaki oyo apesi prophétie na ntongo mosusu apesi na 12 heures. Le Seigneur a parlé comme pas possible biso ya peuple elongaki na makambo ya basango elobi na nkolo akomi oloba toyokela nkolo apesi déjà solution. Papa Charles Lo face ya baprophétie nyonso tu oyo elekanaki na bainternet mayele na yo to mpe mwanya na yo elobeli yo nini? Papa Charles Lo comme prophète ezali bino bato bolandaki baprophète na baplateau ya batelevizio boyambaki na koyoka bango parce que déjà osoli na baprophète ebele c'est-à-dire bino bato bokojuge ke na baprophète oyo nga na yambaki nga Maman Tiffany na yambaki tel alobaki boy tel alobaki boy message ya nani ekokisami po boyebisa peuple que tel azalaki bon prophète tel azalaki faux prophète parce que ba émission nyonso ba prophète to salaki toza nango. Je pense que les ana ba prophète ba lobelaki bilobela les ana ba prophète ba lobelaki bosolo pe toza ko vivre pe to vivre oyo bango balobaki. Je pense que ezali penza na ngai te comme je fais partie ya ba prophète nga pe na sakolaki bozana masakoli na ngai bo juger biso oyo papa Charles alobaki du début à la fin akosi to alobaki bosolo oyo ndeko Ezekiel alobaki lokuta to bosolo on ndeko tel non ba on a fait cet exemple donc bozo ba prophète nyonso balobaki nde bino osala analyse ya koyeba nani alobaki bosolo nani akosaki
sima bobanda kobenga bango bobanda kotuna bango mituna par rapport ya makambo balobaki po tokanga lokuta ya ba prophète na bosolo ya ba prophète mais yango tobengi yo na mission na ya suka tobande kokende no ozosakola papa ti otumbi machine à voter tokanisa ke élection esalema te papa tokomi na émission tokabwanaki na yo totunaki yo ba question po olobaki na biso mosusu osabstenaki ozokokangaki mundu akosomi na moloba lisusu te maboko na nga na tie. Merci. Là je réponds par rapport ya ngai prophète na oyo nalobaki okomaki komona lisusu bisamboli te nzambe abomaki yo miso ya molimo na mato ya molimo na monoko ya molimo oyo esalaki osabstenir oloba lisusu te fasi ya kokanga monoko na wana yango ekomisi biso awa bisika tozali. Merci maman. Un bon homme de Dieu atambolaka te selon monene na ye kitoko na ye mbongo na ye atambolaka ozoka na loi ya Moïse babandolo ba ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Ba prophète non c'est loi ya Moïse ainsi dit l'Éternel. Ponani Éternel ezali kombo oyo nzamba révélaki les grands prophètes Moïse na basali nyonso yango yokaki l'esprit ya Israël ainsi dit l'Éternel. Jérémie aye ainsi dit l'Éternel. Ésaïe ainsi dit l'Éternel. Tango Christ aye na mon père message commence qui ainsi dit le père. Donc baye kolinions babanda ki wana papa Charles aye na ainsi dit l'esprit na tango na leki na lobby ngana za ona yebisaki peuple congolais na ba politicien élection ekotika la kobiki sa Congo te papa Charles tango na lobby ke nazomona ba machine kozika tango na lobby ke le 23 élection kozala te na beti gazona ndeko nanga ye kozala te na tikalaki na lobi yango ba 5 mois avant tina suka na zolo bango kozala te pe mbule kobeta bomonaki yango esalemaki le 23 après le 23 ba reporter bobenginga na lobaki na kokota makambo ya nzoto te ya bisala sala ya mutu oyo akopikese bato ba crise mutu akolonga akozwa te ba o bakolonga te bakozwa nazalaki clair bolanda yango na ba site mosusu na bomba ki eloko te yango bo vivre lelo. Mais tu étais sûr avec Fayulu. Vous avez président Fayulu. te oyoki te alobi mutu akolonga mate bon siko nani alongi parce que toza na compilation électorale to convokaki 3 corps législatif national provincial na présidentiel tango lobi ke mutu akolonga bakobimisa ete mutu akolonga te bakotiaye. Donc commençons d'abord par les provinciales. Donc on peut retenir ici que les députés provinciaux sont au peuple à voter qui bango te bango. Merci. Donc il y a place. Donc votre publication est là qui a nomenclature. Liste ici vendaki bazo nommé. Les gens de comment le baki ngata bo voter ngata po ayeba ki mabe asali na Kinshasa. C'est papa ça denga bepsi Kinshasa. La nanga ndeko. Ko bepsi émission te na obe bisate na zokende kuna. Question ana écouter utika par rapport à réponse. La nanga ata bo voter ngata machine et ko voter ngai. Or mutunde azokende ko voter. Machine ozo voter wana zaidi déjà flash ya tricherie. Pe mutu alobi yango parmi autorité na bino. Oyo pe ba bebisi mboka comme imprimante, pas comme à lobby soki bato de bazo voter ba voter ngate machine a ça l'automatisme na ye pour voter ye pe ndeko wana abimi donc l'automatisme ya machine pour côté vote à cause ata ente so ba na yo batterie abimi ba nommer tala boyambi wa politicien te pour na flatter na lo balokota boyambi mosali na nzambe ba nommer. Qu'est-ce qui prouve? Si ba nommé ndeko ba nommé na Martin Fayulu peut ba nommé nazo yebisa yo que c'est là na yebisa en réalité et ba voix o ba pesi on a lobi ba pesi o ba pesi Fayulu na ba pesi Félix na to koni na présidentielle te on lobi to banana on a c'est zo kende te nazo expliquer le moko ka place wana ba voix ba pesi Fayulu na Félix na Shadari ndenge balobi ke Fayulu Félix premier et Fayulu deuxième. En réalité nani akobima na ba député belé parce que moto pesi bolingo ya ko voter premier na deuxième bato wana ba kobima na ba député belé. Non mais il de pèse ça na ba député belé qui est décidé peut dynamique d'opposition aleki FCC te yo osali analyse sur Martin Fayulu na nazo na lingi na FCC le moko
quand au Congo, quand na Congo na FCA d'abord que côté ya majorité bakozwa bokonzité pe bazwaka yango te na vérité des îles bazwaka yango te parce que bakoka te ko trouver solution peuple congolais. Alors bo opposant bazalaka na chance ba rapporter. Maintenant tango président zo en opposition ba voter yemi mais ba to ba voter na ba député na ye. Tango balingi Fayulu mingi ba ko voter na ba député na ye. Comment présidence ya FCC balingi yango te siko ba ke voter ba député na bango na machine. Bon soki lokota ndeko nanga azwa babiloko wana nyonso avant de sabiso tokende na comptage manuel abengisa na biso to surveiller comptage manuel pa au monde réalité vraiment ça bango yote papa Charles loko okokai na okocha photo isakio na mona ina musika combien de bato apiki ba crise téléphone nga bato boni babengi si to mona ki na musika na yeso élection en nzoto so bolingi ko big bolonga na makambo élection vous pensez que papa Charles n'est pas seulement mais Moussali Nzambe ya ndeko Fayulu. Je suis serviteur de Dieu du Congo de tout le monde ndenge bazalaki wana. Quand je dis bon arrêter l'élection peuple congolais l'élection boko bika te boko kangola matin nous avons besoin de la délivrance. Mais c'est comme si est-ce que bayoke linga Papa Charles, excuse-moi de vous couper la parole. C'est comme si le peuple congolais, l'oko lingi, a oyebati. Et l'oko peuple congolais, zolinga. Netiye mon pas oyebati a lingi ni. Dans tout ce qu'on a mikolele qui, peuple azali, pour ça peuple azali, nini, azo sengani. N'importe ce que vous se rappeler la réponse. N'importe ce que vous se rappeler au oui, autour d'inga. Oui, c'est que banana nzambe. Je pense que ce qui n'a échappé n'a été peuple azan a besoin il y a vie peuple azan a besoin il y a babikis c'est-à-dire moto azoya azala qui peut a besoin alternance ici on bien ngai peuple azan a posa ya bakonzi ya sika mosusu pas nécessairement bakonzi babikis faut que ndaka bongo bomo konza se bokozwa bozi mo konza sike longi kitoko mais en réalité kuna bosale le côté peuple azan a besoin mo konzi mo bikisi oya ko bikisa ye mais papa Charles Lo ce qui total malamu bandeko bazaki banda oui balbaki était Fayulu Tshisekedi ou personne sinon te moto de moto balbaki bongo Fayulu ou bien Tshisekedi papa Charles Lo ngai na yo total na landa ka balobaki na bandeko na biso IDPS Félix ou rien. Mais bandeko msusu alibanda j'en cite Ndeko sans rival on a suivi ses émissions il était pour Félix il a dit ceux qui va publier Félix batu bobeti maboko pour azali Ndeko na biso ba publier Fayulu bobimi bo sepeli même Chadari bo sepelate na bongis oui na sisi ba question na bongis na sisi question ceux qui va publier Fayulu réellement ba voix zoaki bo sepeli. Ce qui va publier Félix, réellement, va voir naïe, bon c'est là. C'est ce que je peux dire. Mais souci Zali a conquérir pouvoir parce qu'il a lutte to Lukamabobele pour conquérir pouvoir. T'as l'exercice très simple. OK. Nathan Joseph Kabila Aza président, Tilelo, Nandenge na bango Aza président. Non, s'il vous plaît, non, toqué na investir dans nos Tilelo Aza président. Ce qui peut bosali erreur, ata bozu président kozalaka président. S'il vous plaît, parlez bien, s'il vous plaît. C'est dans loba makambo. Ce qui peut bosali erreur, oui, akozalaka président. Tant Joseph Kabila président, armée eza na maboko naye, police eza na maboko naye, justice landa na silisa papa toza na Afrika, peut-être yo uti Uganda mikolo, eza na maboko naye, justice eza na maboko naye, mbongo ya mboka eza na maboko naye, ba service nyonso ya makasi, ba service ya renseignement eza na maboko naye, parlement na maboko naye. Ce qui faisait que ba loi nyonso bande ko bemba bando voter papa eza lokola tailleur azotonga blues ya moto bazu yo tai mbala moko. Alors lelo toyoki que Félix nde abimi, mais majorité na parlement eza na maboko ya FCC. Par quel miracle tu peux bien travailler? Par quel miracle? Le président de la République a un pouvoir changer exécutif. Beaucoup fait ça
boko pesa ngali kokoma la capacité biso tozo tout par rapport au président de la République selon la loi et la constitution. Est-ce que loi na mboka na yo ezalaka respecté? Soki loi ezalaki respecté ndeko nanga le jour qu'il a reporté publication alinga pesa bino ba journaliste ba honorer bino date que na ko publier na date telle ndeko nanga ayebisa bino na ko publier na date nini. Omoni soki ngungia yoli na litoyi basala nde ngungia yoli na litoyi ndenge to mona ngungi pam basala ka yebo Papa Charles pesa bino date Papa Charles nanga tambwisi bino na kipomba approuver bino apesi bino ba résultat ya kipomba approuver bino ozolo ba ke loi respecter na mboka oyo peuple azana armé te abimi na nzela manifester posa na ye o bozoko kisate manduke ye papa lokola si bazana ba arme ozolo ba ke bazo respecter loi. Papa Charles Lo ndeko Papa Charles Lo mutu nezali boye salona na moi Maman Tiffany n'a évité sur cette émission. Aujourd'hui, Papa Charles Lo azali na kanza moko ya molimo. Bino boloba ina za molimo. Mais soki naza timidité ezalaki d'abord kanda te. Kanda ya moko pesa ka timidité. Au fond na loba na te. Mais soki na lobby. Soki na lobby kanda molimo te. Réalité. Nous souffrons papa. Merci beaucoup Papa Charles Lo. Ma question c'est de savoir to senga ki alternance. On en a marre avec cette gestion. To senga ki mbongwana ya bokonzi. Bon. Ça dit kiti ya bokonzi wana kiti ya chauffeur. Bon. Oyo moko kiti ya chauffeur. Oloba yi kiti ya chauffeur wana moto oyo faut afanda. Siko awa. Mais je na boye singa te kokana na. Siko to changer chauffeur. Chauffeur à liboso le bibo ngana o céder na. Kiti ya bakoka pesa laka. Tout le banane ya ba chauffeur puisque ya bakoka avant ya bakoka d'abord ya ba chauffeur non silicité ya ba chauffeur non ya ba chauffeur tena mona kiti mona poto basala ngo bien biso biso mo kaza infirme mais basala ngo pe bien OK c'est même comme un escalier mais kiti biso to le beleza ba infirme te o eza ba to ba ya ba chauffeur faut considérer bande ba kiti ezebeli o ba konya ta na embrayage akosala o ya ba chauffeur o yo lo makinde et bo ya siko tozo continuer siko te kiti eza ya chauffeur ya mutuka alors kiti wana lelo mbongwana esalemi il s'est fait que moto o azalaki liboso o tolobaki que 17 ans ya boye alongwe mokolo oyo pouvoir et kozonga na maboko ya peuple tozolo ba réalité lelo alongwe Papa Charles zelana si sa question nanga OK omoni biso ba oyo na ba plateau na bino tolobaka avant pour ba montage déjà bazana ko sala pour ba kanga biso malamu déjà to tika ka maloba. Merci beaucoup Papa Charles Lo zelana si alongwe na noté alongwe na noté toujours la jusqu'au 22 les 19 déjà et cause à la confirmation il y a donc fin il y a ba travaux il y a cour constitutionnel je pense ba ko publier ba ko promulguer déjà une loi qui va permettre à ce que le président entrant à la investir. Papa Charles Lo il y a eu changement na pouvoir ya mboka na biso. Peuple au finish a eu pouvoir comme ça se disait ce qui pouvoir est na peuple ce qui toko paraphraser Nicolo oyo bato nyonso bali koloba tozo paraphraser idée ya Rossi Chimanga le peuple gagne toujours tondimi que le peuple a gagné bino peuple beau gagner lecture ni ko sala entre la guerre tribale entre Bandundu et le peuple Luba étant que serviteur de Dieu malobe pana Ndeko merci. Élection Bossali ezalaki coup préparé. Au vote quitté. Coup préparé. La nangai. O pesinga maloba. Na linga ko loba to sali. Oni ma Stéphanie so bo loba na kati. O attaquer ngai na lobi akati. Je vous en prie. Élection Bossalaki ezalaki coup préparé. Conflit va créer entre Bandundu ou Baluba et Zalaki déjà plan. C'est ce que nous devons vivre na reine ya Joseph Kabila. C'est ce que tu vivre na reine na tu vivre division sur tous les plans. Mais bino bolobaka il a dit il a fait ombo kezala ya kokatana basangisi mboko ndenge bino bolobaka makambo eleki oyo ndeza ko profiter na bango bazo sepela diviser pour mieux régner
nde place toye ko comprendre pourquoi bato a Genève baboyaki batambola nzela moko bakabwanaki po toya kosuka esika biso tosuki. Ndeko na ngai, peuple congolais, franchement parlant, posa na ye bakokisi yango nano te. Vérité eza na conscience ya ndeko nanga ya FCC, ya ndeko Félix, ya ndeko Fayulu. Bokende na boyi na nga te publication na bango. Soki biso awa na mboka na biso vérité bamona ngo mabe. Bato balinga lokuta to renverser makambo. Nga na zana nga musale yanza na renverser makambo. Ata na bamboka pe ya bapaya, so ba contester que te nga munazwaki ya zuite makambo salo eza ndenge nini. Si beaucoup qu'on dépend à comptage manuel, bon, trop qu'on dépend à cambo ici là, beau compter, beaucoup bon monia sur le te Fayulu, te ozwa kité, tala ya ozwa kitala bilo konaï, te ozwa kité, te ba nommé yo. Alors na politique tout est possible. Na politique ba ko sala pe binomi balé bo sali campagne. Ngana vente. Mais non c'est pela na yo na yete. Mais ya zui, to ko sala pe ku, na politique tout est possible. C'est pourquoi les gens na elobelmo ko na oloba. Au moni place ndeko nanga na bandeko mosusu bamemi ndeko na biso Félix Tshisekedi bakotie na libulu oyo ndeko Félix libulu eza moke ndeko Félix monene libulu ebongaka so koti okwei na libulu sepela libulu ozokweya ezala monene yo zala moke po eko permettre yo respirer ozwata makolo zobeta mabele ezokweya omata. Mais les boulots à côté et l'équipe moquée ndeko aleki monene moyen bouger ezate. Bande qu'on a biso peut-être bazo sepela auto gagner. Bande qu'on a nga mosus na lobi bango nyonso te. Baluba mosus bazo sepela ba créer ba conflit ba créer o ya bikolo wana biloko pamba naza kuna te. Na okipe yango te wana ba distraction ya ko bunda bikolo wana. Bazo sepela. Mais bazo sepela pona kolela. Je ne pense pas. Pouvoir oyo azui asali mosala pendant 17 ans. A kokite ko transformer réellement mboka. A sepela na opposant oyo lobby ba traita qui est assassin, ba traita qui est étranger, ba traita qui est moyimbi. Bo sala accord ba accord to ba négociation oyo bon bana obino boyebi te po bino politique bo landa oyo ya likolo que comme président yoko bongisa. Je ne crois pas. Ndeko nanga Félix conscience nezosa soki ya solo a remporter et puis na remporter l'homme de Dieu a dit pona lokumu nza pona mboka Congo félicitations 5 ans ya kitoko mais soki a zuité a passer na voix mosus 5 ans wana ekozala compliqué dans na lobi eloko na télévision maman moko moluba benga papa ozo mo dire Félix na lobi te na bénir ye soki ya solo a gagné. Mais ce qui est un montage pour détruire le Congo, ba conscience il y a groupe Nyon Sowana et Kozal Maboma année où Kozala compliqué souka na bambula année où année za na Maboma 2019 na peso exemple moko mokolo ya publication ebeti ndeko a publier te a reporter na kati ya ko reporter bino bolo bate ezala compilation oye makambo lekaki na kati wana tiba ke ne ko publier oye makambo lekaki na libia loko moko ndeko Félix na pesi conseil na lingio mingi ozali mwana mboka Congo Congo epesa meli bisoko kamba na yo mais soki ayebike a remporter victoire na nzela ya bosemo na bosolote alu kaka voyage moko a voyage ke étranger kuna ki alobite na tikel bino mboka na bi pour se sauver. Mais papa Charles Lo ici salima na mboka papa Charles Lo wana conseil ya kitoko na opesa ye papa Charles Lo omoni kiti bokonzo na bozo sepela lelo kiti ya makambo. Botuna Joseph Kabila bete la minelle sur la question. Mais papa Charles Lo, merci beaucoup. Na kubana na bituna. Oui maman Tiffany, je vous en prie. Loi toloba kiawa trône. Oui bitina toloba ki trône te. Papa Charles Lo. Oui. Na ngina tuna yo eta mosela nza. Nini ezala ke pa ndeko kamera bisika nyonso ataka makolo. Et simba kakati. Poser mutuna nanga. Na lobi nzambe apesa kamera nini
oyo esalaka ke bisika nyonso tu akendaka s'associer à rapportaka pouvoir tomonaki ye awa wana tunaki yo awa est-ce que ndeko Kamere azomaîtriser makambo na lolenge makambo ezokende on dirait azomaîtriser makambo ya propagande na papa Charles lelo aseki me obatama azokomaîtriser te komema Félix akomisana na kibokonzi papa Charles lobaki vrai mais nzoka ne Kamere ayebaki eloko nini azali kosala parce a maîtriser poste ya directeur ya campagne malamu lelo oyo azaki na président Kabila alondisi amemi en tant que directeur ya campagne avandisi ye na kiti ya chauffeur lelo pe lisusu amemi ndeko Tshisekedi os babengaki fashi Chilombo avandisi ye na kiti ya chauffeur na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et l'autre côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros donc dès que ça on a eu galère na niveau 0 tout ça là boy ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazo tchela bino moi mutio naza nango na agence moko boy Nazareta. Caritas c'est du sérieux. Oh maman comment des bongo donc yo pesa ufuti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifungami comme nango Nazareta na kufie agence lisusu nakesa su mulongo kuna pour cela susu kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yeso mona makama bongo na monte bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango bandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimite na lingi na mona kimona mbeso po likamba boye na monde na ne salamate mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali ya distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous porter au sungayo, à aux yeux de l'Ogolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta, nous allons la Congo ici. Julia, nous allons la Kangisa qui a foufou. Il y a modé, il y a un foufou. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. eloko nini nzamba tia na kati na nzoto ya ndeko Kamere oyo alonga kaka. Donc même temps on doit ça la démarche pour aboma moto. Et là on nzamba chaka tneki ndoki wana. Tenga une question. C'est ce que je voulais dire. Parce que ndoki asala kape ba démarche ti ya bomi moto ta moto alali. Omona moto asala beti dalali pa. Siko so tuninga eloko nini nzamba chaka tina ndoki. Po aboma moto réponse na kopesa yo. Maintenant, maintenant, au monde, ma combien lobby vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Ndeko Kamere ndenge lobby azwaki Joseph Kabila ti ya Mathieu na Bokonzi. Ndenge bino ndenge boloba. Ndeko Kamere moto amema Joseph Kabila na Bokonzi. Tena ninga campagne. Nazo kende campagne, ba campagne ya élection na bino eza nango
formalité. To bongisa kasi na collaboration to nakende kasi ba campagne d'élection na bineza formalité. Yango te campagne bosala ke zala po bolakisa kaka mokili mobimba ke au moins to sala campagne au moins azana bato est-ce que bato bazala na bato basi bazwa si bokende ki ne loko moko wake il faut to wuti Genève parce que to tuna ki base te sikoyo ndenge bakena masolo nyonso bazwa bokonzi bato ni base ndenge bazui 50 députés si faut basilika bato na base il dépêche na minute fois tomboka il faut contrôler biloko pour l'amour du pays sinon il dépêche à disparaître biloko na loba bande ko il dépêche ba comprendre te ba ko chola ba ko finga ba ko loba nazana parti pris na protéger il dépêche wapi palo c'est-à-dire bato basala ka politique soki ozana mayele te bazo finayo tango bazune de ko jodone lobi caméra jouer à memi où sont les résultats sur terrain il y a développement ya mboka il y a changement dans le peuple congolais, il plaire tous les jours. Quel est le vrai rôle d'Ndeko Kamere? Rôle Yakobi qui Samboka, to Yakozanga Kobi qui Samboka, alors Toko Kende, pendant Pesuka, Yandeko Félix, Ndebokoyeba le vrai rôle d'Ndeko Kamere à jouer. Mais papa Charles, le loko est tout nisinga mingi, qui doit le lona kotuna, n'a pas réponse T. Mais le cas ça quand on a bonne appel à maïne pamba te na za ko difficile ko pesa ngai réponse nango na pendant la campagne awawa to monaki etika ki likambo campagne mais comment ki makambo ya kofingana to monaki na ngambo ya bande ko na biso ya FCC première dame alba qui était bako pesa mboka na bato bakutala bango malamba ko tester bango malamba o bako pesa penza ekolo exemple ba batela kalibala o ba batela kalibala ki papa cha ozali mutuna na ngai pardon eleki kitoko te ya na ko tika ko sisa merci c'est ça to mona ki tika ki penza campagne koma ki sengeli total biso to kitoko te mapa ngaza kitoko te lobi biso basi ya Congo toza ba kitoko te toza kitoko ndenge ni bango bakozwa kabasi mosusu libanda na ngambo pe mosusu ba twitaki ndeko zaki libanga ko na molini boya lobi ai ezuye twitaki do libanga ezwaki limbisa dans aussi limbisa mama kolobete oya lobaki bandeko batangaki bayebi nini batangaki etikaki bango ekotaki na population nani alobaki te botikela biso ndeko na biso Félix totika ndeko Fayulu peuple komaki kosangisa na makasi bato mibale mais lelo mala kotuna lolenge nini est-ce que biso peuple bikaka ke ndeko Kamere ye penza moini ya FCC ndeko Félix ye penza moini ya FCC siko tokotuna awa ba député babimi ebele na ngambo ya FCC to mona kiango même soko landi vidéo ya ndeko Fayulu na ndeko Félix tango babenga ki bango après après avant ba publier ba résultat to mona ki ba démarche tango ba ko salaka le lengeli ndeko Félix na ndeko Fayulu na ba telema ki bango mibale ezala ki penza ko mona bindemi mibale de ba telemi awa o ya pesimo mokongo o ya pesimo moko to ko tuna lo lenge nini bakozongana na bolingo na bango FCC na cash pour ba travailler pour ba député FCC ne baleki c'est que au peuple azokanisa ezali o bango bazalaka te papa na kotuna motuna ngeza wana la vérité ko ine koi la vérité est que la nanga ko lelo pe bandeko ya IDPS na ba vidéo na bango auto kutala batomboli tata mokonjo ekolo balobi ayi moto malamu il a fait on a tunaki paraphraser c'est-à-dire que papa mokonjo ekolo militant na ndambo peuple mosus bazoyeba lisusu te bitumba o bango babundelaka ya mboka donc nous sentons que bazobunda bitumba ya baposte soki azwi poste a oublié nyonso ya gâteau na utaki koloba awa ndeko fashi soki asali ke bate bazosimbise touche ya monene oko travailler ndenge nini na ebele ya badepute omoni na politique balobaka ya beaucoup plus d'ennemis que d'amis na Bible ezana ndeko moko babengaki Hérode ezana ndeko moso babengaki Pilate ils étaient des ennemis ndengo évoqué awa
FCC et na bato opposition oyebi ba parole ba loba na ngambo ya pouvoir baza bapaya baza pouvoir occupation wana bo opposant bango pe kuna na landai moko alobi fashi wana atanga te wana kuna na FCC atanga te ye kozwa te yebo landangai mena Pilate na Herode bando yokana te tango ekomi likambo ya intérêt na bango faut ba boma Yesu ba yokani. C'est ce que fait les sorciers. C'est-à-dire les sorciers politiciens dans le monde. Ceux qui ont moni ba kabwani bazo luka kaka bazwa peuple oyazwa. Ceux qui ont moni ba kabwani bazo yokana te likolo ya poste na mbongo. Ceux qui le bombo ya kasto yokana peuple wana ndenge ba ko beta ye double à comprendre. C'est tout comme la mukana cash. Vous comprenez? Donc bako comprendre te. Alors j'ai ezon le kawana et ça même pas d'intérêt à IDPS. Na ko ce exemple ya moké. Adolphe Mozito était premier ministre. Batne so bandu ba se retrouva jamais. Mudagi Zenga batne so bandu ba se retrouva jamais. Chibala Badibanga batne so ba se retrouva jamais. Et vous êtes sûr que parce que dès qu'on a dit sur Félix Azubo Konzi Kasai non se biki, attention, je voulais dire quoi? Ndoki oyo azana Kasai na ndoki oyo azana Katanga na ndoki oyo azana bandundu baza bandoki soki balobi balia moto na bandundu bango misatu bakolia mwana na nzambe oyo bazana bandundu azana Kasai azana Equateur bazaka bana nzambe soki balobi basanga na basala malamu bakosala. Alors awa il y a un grand problème. Alors tant bozolo bake tozana besoin alternance et Kabila longwana Kabila longwete Kabila longwete ye motu amemi bango lokola bébé. C'est ko kaniso za bébé amemi yo bokomo na bébé ba bondela ka bokomona bébé ba kotala lelo c'est que malamu ezali pour bébé ba bondela bébé mais décision ni bébé ko zela. Merci beaucoup. Bébé bondela pesa miliki poza na mino ko bukate c'est une décision nini bébé ko zwa et ko kisama. Merci beaucoup papa Charles Lelo. Faut komona na musika lelo il y a kaka ndenge mama Tiffany a posé question ana lelo il y a deux termes ou deux possibilités. Oui. Oyo ezobima entre FCC na cash tout le bas oui FCC puisqu'ils sont ensemble à partie belé oui ba plateforme nani ba partie belé cohabitation na coalition FCC cash partenaire analyse na yo examine vous avez trouvé intérêt wapi na cohabitation to na coalition. Et puis il a complété même question na discours il y a président il y a IDPS président entrant président entrant discours na etango ba résultat ebimaki ndenge apesa ki ba hommage na ye na pour la partenariat na pango ndenge albaki na pour na pouvoir na ye apesa ki ba hommage discours na salaki na bajolanda ki ngo na balate oyoka ki yango sangisa kana question discours ana pour moniter ya mwana na nzambe ya bolingo ya kimia ya mosangisi rassembleur exacte le quoi failli ko beta bobé c'était mama Tiffany ezalite moto azoflate yonde alingaka yo mingi sepela na mwasi oyo bali azo yebso ba vérité papa ojeraka mbongo mabe via kindumba libanda eza malamu te sepela na serviteur oyo azo yebsa yo pasteur titulaire ya église etambola malamu te na mboka na biso nous aimons les flatteurs mais Kabila lela tout autour de moi bato malamu bazate alela bato malamu bazate na politique bagarda karankine tala ndeko moko abenganga ya combattant ali papa Charles ndeko moko abengi biso ke toya ko travailler kuna mingana za parmi ba combattant oyo donc ba combattant tant ozoka combattant na yepse papa politique az église te pour libisa yo moko sala choix so ozoya ko kota bolo yaka ce que ko yate politique az église te. C'est-à-dire que toutes les vidéos oyo biso tolobaka bazana ngo toutes les vidéos bandai de peste na tango Joseph Kabila ti malobanion sa Félix bazana ngo lelo ba komi ba partenaire mais partenaire lobinga na bengi assassin lobinga na bengi mobom to na politique église te to symbolique to libisani lelo oye
nga mona yebisa ke koza moyibi bomi ba congolais après na bando yebisa non maman mais yo za partenaire yo za non lokuta nazo yebisa yo lokuta et même tout ce que on a vu sur caméra abandonné oh Kabila fait ceci Kabila lokuta mais apparemment chef de l'État Joseph Kabila le président sortant à la rappeler un problème il a travaillé avec Bruno Tshibala il a travaillé avec José Makila qu'est-ce que Bruno a fait au Basile qu'est-ce que Basile a fait quoi non Oyo Tshibala a gagné l'élection Tshibala a gagné Banda Tshibala a gagné Mituka et bon peuple congolais ba militant ba bando langai a gagné ces journalistes maman landangai qu'est-ce que Ndeko Basile a fait c'est-à-dire bino ezali ceux qui va koti va gagner vie allez bino va même bino en élection bo sepeli te nazolo ba d'abord sur le plan ya balimbisa élection 2006 c'est sa vie en 2011 c'est sa vie nde oyo ko sa vie papa Charles lo sur le plan nous voulons que ba militants au balanda kayo et Félix tous ces militants va se retrouver mutakizenga comme premier ministre ba papa ya Palou batikala kaka na mapapa ya kokaka. Merci beaucoup. La politique n'est pas une église mais kotala olinga koy pour travailler na président de la République Joseph Kabila ti pouvoir ya Joseph Kabila s'il me olinga koy en forme et vivant. Est-ce que nous pouvons dire aussi que les problèmes d'une part les présidents Joseph Kabila alimbisa nazi olinga koy otangi nazi Thomas Louaka nazi José Makila nazi Bruno Tshibala nazi Badibang nazi naozwaka ba opposant nyonso oyo yebi nazi Balisanga Bonganga tous ces gens ont traité Kabila comme mobibisi bazui bango bamiso babenge micro boyakasi nga mobibisi bobongisa si réellement bafingaki to batakaki to balobaki po azali mobibisi tango yo ye okosala ni okobongisa soki omoni ke batio bambiscade démissionner pour vous dire que ces gens criaient pour baluka poste bagagner pe mbongo soki sérieux ezalaki non faut kokanga bango vous avez proposé disait quoi mais au salini na peuple yango c'est ça aussi makambo Félix azoke kotanango. Je veux organiser les élections aujourd'hui nous avons eu les élections échange du pouvoir je vous dis sans coup de balle puisque ebele abato ti le balelaka ti lelo bato balelaka le bisan na monana noté tant on a oloba awa donc ce sont des choses c'est là ce sont des choses qui se disaient ça to banda ikolela na monana noté ça ya chiffre ça ya préposition zela papa Charles s'il vous plaît to monana noté lelo nazana 50 ans nazana 40 ans na monana noté alternance du pouvoir sans coup de balle et les lits pa mokolowana to moni c'était le 10 hein c'était le 9 va publier na CENI président de la République ville Kimia le lendemain bato bati album ya drone ba ko bina nzembo drone ye la lingi na yemo bato babini donc nous pouvons dire que Bruno Tshibala a pesé de son poids pour que ceci se passe papa Charles. Félicitations ndenge coup de balle beta makité mais na koyebisa yo le komoko soki oponi mokonzi oyo peuple nzambe aponi peuple bandimi awa na lobby te que Félix aza mokonzi pour interpréter te na ndenge akendoki la volonté de l'homme est aussi contraire à celle de Dieu hein c'est que Dieu veut je dis c'est que l'homme na lobby soki nzambe aponi mokonzi wana peuple bandimi OK mboke ninganaka na kope ce exemple biblique mboke ninganaka soki bo peuple azwaki mokonzi aponaki ndeko lingo ti lelo fête parce que jusque là peuple congolais va fêter nante fin de l'année on va fêter ité mais mikolezo va fêter chaque jour bazana limité podium ezala voilà fête ya mboka n'est pas limitée fête ya mboka ozolo de la Congo to limité to le la président de la République on dirait ça le de la parti on c'est quoi problème c'est-à-dire fête ya mboka tango David a petit Goliath pas ba maman nyons ma putanase dava abomi 10 000 Saoul abomaki 1000 Saoul abando lokaya salimate soki bozu mokonzi peuple aponi ezate parti politique ko sepela ezali mboka mobimba soki lokuta bokeni lisusu ko compter ba papier bobimisa moto a gagné okomona mboka ekotoka ndenge selon demande à Serge na wana bosenga mais papa Charles
Tozo comme la question là on a invité Tozo qui t'a déjà. Tozo qui t'a déjà. Et bon y bango que bo sali na no élection te na mboka na biso. Mais papa Charles Lelo quand même to c'est élection te lelo to comme na Félix déjà bimi et comme était élection salemi. Donc tout non motuna pour le pasteur il y a ACK le pasteur avec Pascal Mukuna. Avec Mukuna le patriarche. En face il y a bande quoi 5 ans. Ou de kolba ne bandelete mopona mesengera la vérité ba sena nzambe mesengera ba ko ba vérité ba la sa position na bango tout ça to kuna kinde ko avec marché monté alobini face ya bande ko ya 5 ans oui alobi batika bazana habilité te ya ko kota makambo yo ya élection ça ce qui est aussi vrai mais il y a avec azana habilité kete ya zaki juste complexa bango ke pour kimie kota étant qu'ambassadeur est-ce que pour na yo 5 ans makambo pa ko sala nazana respect ba démarche pe ba 5 ans ba nazana respect ya évêque Pascal Mukuna comme un papa c'est un papa qui a des enfants na bana bimisa na église bakamba mais na répondre pour na kaya mboka nazana respect ya Senko église catholique azalaka parmi bato bangajaka ba témoin ba observateur oyo église aseka salaka te pour exemple ça net la nangai l'église a séqué na 2006 ba Théodore Ngoy ba telemi ba postulé ba évangéliste Kiziamine ba telemi ba postulé avec mon kona lebi botika makamba politique na politique bino botika la l'église mais papa na biso a vu église a mélangé na balle il faut que tika pe balle to tika la église ce qui toke na ba logique nani na verset ni ba pekisi ba tonanzambe ba kota le kamamboka. Et un homme de Dieu, c'est l'homme de Dieu du pays. Papa n'a vu ça dans la Bible, attendre tous les jours. N'a pas l'histoire de David. David a quand on Israël n'a pas beaucoup à Goliath. Moïse n'a pas beaucoup à Pharaon. Moïse a souffrir. Il se retrouve quelque part. Bandimine babola. Papa n'a vu ça mokuna. Ba joueur n'a ya somba bango na combien? Mais est-ce que ça salaire va travailler l'église bazouak? C'est un exemple. Bandimi wana ya église ba yaka wana ba souffrir. Senko a fait quoi? Ce qui Senko a logique par exemple engagé qui ba observateur ba témoin. Azana ba résultat contraire à Seni. Akolo bate bokami ba mon dictature. Il ne peut pas dire ça. C'est-à-dire si lui se retrouve parce que azwaka mabonza. Parce que il se retrouve non. Vous pensez que vous pensez que la paix est ya kaka na ndenga kimia et ça na bana bakole bakomi batnanzela césarienne. C'est maman boto ina césarienne mwana batie mbeli mwana wana akokoma motote. C'est-à-dire que c'est ça que je voulais dire. Évêque Pascal Mukuna na 2006. Il n'a pas engagé l'église ACK. Il a engagé l'église des réveils. Il n'était pas seul. Papa Zelato l'église des réveils. Hier abandon de la peuple mais aujourd'hui abondé la peuple était l'église de réveil cherche son argent n'a évité. Est-ce que l'église de réveil a un temps à la vérité? L'église de réveil a bangakati. Mais évêque Pascal Mukuna na 2006 ou quelque part natango ya ndekoyo je crois entre 2006 et 2011 natango ministre de la justice oyo nani Luzolo Bana tango ba bimisi ba arrêté église basala politique a comme ami église quand on moment campagne. Ce campagne est si basu ba fona bango le babano menacer église évêque alobani le seul bambi a kotsanga ba kraka c'est lui et bon lelo na vérité ya irne asaleli kibo mutu église catholique a tindi ba beta mutu ba boma mutu ce qui a lobi était ba résultat oyo biso tozanango na wana e balanité lelo ba il traitait l'église catholique en manque à vérité manque à bonzambe mais là l'église catholique Senko dit aujourd'hui la vérité à combien ennemi à ba pasteur hier qui disait que bazan la vérité. Je te dirais tout simplement ils ont ndambo ya façon ya kobunga. Il n'est pas seul avec l'évêque général. Donc c'est dans ce sens là. J'ai beaucoup de respect na basali. Eza basali bate ya kakitoko. Mais na likambo mboka ba vanda ba réfléchir. Bata la peuple bandimo ya bango ba souffrir. Ole ba beta bango kamba mishwar ba kweyaka ba bundela bango ba sala misala ba se retrouver. Ba tika distraction. Merci beaucoup Papa Charles Lo. Le bon berger c'est celui qui donne sa vie pour ses pays. Merci Papa Charles Lo. Je pense que tous ceux qui sont à l'émission. Mokolo mosusu papa mokonate ya ka lobby. So l'ennemi ba côté ya wana église. Na ko matana mir na kimi ko kanti na ko kufela bino bandimi bozali. Yeso akolo ba. Merci beaucoup Lelo Sadek.
Sergel na le président de l'État Sassou Nguesso bazo senga na CENI bazo proposer na CENI pe cour constitutionnel ba recompter ba voix et sa voix qui toque. Martin Fayulu a Telemi a lobby ba escroquer ba voix. Gabriel Mokia a keko poser problème na lobby ba voix ba essayer 4000 voix 15 000 11 000 voix wana a bien voté. Quelle lecture en tout cas courage na je n'ai aussi dit sa question nanga quelle lecture faites-vous face à la partie prenante wana nyonso Sergel Sadek Delis Sassou Nguesso pe Gabriel Mokana Martin Faye ndeko moto ezana kozika na mboka c'est-à-dire mboka ezana kozika na moto okinda na bandela moto ezana kozika na mboka c'est-à-dire mboka ezana kozika kati na moto ba ve kozoloba ba omona te ba omona na 2 mètres ba otala na mosika te omoni makambo yo ezana kokende na libulu bandeko ba oyeba te. Félicitations ceux qui m'ont qui alobaki bongo. C'est-à-dire ça prouve que ba nommé ba bimisa une liste de moko parce que la réalité est que 3 personnes va battre campagne. Et ba candidat mosu ba su ba voix et wuti wa mokia félicitations. Aboyi ba voix wana bo bazongisa la mokolo nango place ba pikolaki bazongisa. Deuxièmement et ça le makana bamboka nyonso. Ceux qui sont un candidat oyo à se sentir que ça bon côté à contester l'élection bokende bo compter et ça les somoter pour que bon l'accès à solo que tala aux gens quitter nous sommes pour muto pour gagner au monde na zao ata ko Shadari a gagné qui ba compter que oui Shadari a gagné qui ata bo tomboki bo compter a gagner na ko lo ba gagner. Ce qui Félix a gagné, bon compter, parce que va publier Kabilo à la hâte. Votre de comptage Manuel a gagné. Félix, félicitations. Ce qui peut y aider, Fayoul, pourquoi pas les autres? Papa Nangaï, et ça simple pour l'amour du Congo. Pasteur, on va coquer le catégorie, ça ne pas bon. Papa, ni c'est ni na sei. Papa, ça ni yango. Et l'Élisa Etienne Tshisekedi a Kenan Sama Bela Kenan Nakanda pour voir. Merci beaucoup Papa Charles Lo, très cher fidèle internaute, nous sommes au terme de notre entretien. Maman Tiffany, moi Mitunami Balé. Na vrai ou faux oui, on a possible ici. OK, Motuna Nanga ezali oui. Papa Charles Lo et loko nini yeko c'est la Congo face à makambo nyonso. Est-ce qu'il y a un danger ou bien il y a un avenir meilleur? Aux télémènes biso les bosses aux la biso na Congo ce que les autres la biso Tony Petoyoka kola lobby nini na bato ina Papa Charles oh message au ça peuple congolais tozela nini on kolo à lobby en vérité Papa Charles lobby la biso na bosolo ce qui kola lobby te wana na ebi olobagate o tchaka na maboko boye pe monoko kanga mokolo basakola ke ndeko fashi mutabimi président Papa Nangai au bon de la Kikola lobby nini avenir na bia Congo est meilleur donc il y a un danger aux autres la biso face il y a Congo mususu to lingi to soa kola ni sama ipa mokonzi il y a école ko comme président Félix Tshisekedi bon kosunganga na nzemo moko bande konanga mokili babando yemba na bosani yango yo mutoza ba bien mboka ekei solo bando yemande mboka ekei solo te papa ngana za moyembi na ya plateau na yo nzambe ndeko mo bando yembe loko te ba musicien baza ya biso alui mboka ekei solo mboka etekami solo na bosani musicien wana na yite peta moso papa wa kufaki yo ya mokolo wana bando yembe papa wa peut-être papa wendo kolosol peut-être mboka ekei solo moi ba biloko ya bana mboka ekei te papa Charles bate bebe tozangi mai solo ekende te bagisa tozangi bilei kasi za ba couple mai sonke ozangi donc tozalaka na mai mais ezangi do ekewa kolo ya banyanga na kata oh ekei donc c'est quoi le ba mai ekei solo bil tozangi bilei solo mais mboka nzama pesa bozwi na mokose mboka ekei solo na kosenga na peuple congolais o ba considérer kabiso po ba miso ba finga biso po ba lingi vérité te mais lobi ba kolela na mai na miso bazala na kimia mboka na biso eza mboka ya nzambe
toyaki kokuta yango bandeko na biso oyo bapublie baélection na bango, c'est-à-dire bazwi almet naissance batie moto ta bantouré mboka na moto ndenge ozomona toza na kati ya moto epela moto soki ezopela bolingi bolonga yango batindaka mpe moto mai soki azo atake bino bolingi bolonga ye botinda mpe mai. Tango Daniel akoti na libula bankosi bayeba lia ye ayemvoka pe nzambe nkosi yango bankosi bakoka yete, c'est-à-dire que makambo yo nyonso bandeko baluki etumbi déjà mboka eza na kopela moto. Alors naza na kosambela tango mosusu pona longola Côte d'Ivoire na mboka na biso tango mosusu, c'est-à-dire liboso na biso bitumba nde etelemi Mama Tiffany bitumba ya makasi liboso na biso combat spirituel bitumbo ya bitumbo bobengaka guerre lokwa bolingi na loba lokwa mwa moke bobengaka guerre etelemi liboso. Ndeko na biso oyo ndeko nanga apiblia aza ndeko na biso nalingi ye mingi asala keba azala très prudent libulu akoti eza moke ye azali monene ndeko nanga Félix ta mosusu bango bakokanisake nga nalingi ye te nalingi ye naoloba nyonso mpona koepargne ye otunaki nga nini ezoya alobi nayebisa liboso na biso danger etelemi eza ya bitumba bato bosambela nzambe ya épargne biso, mais soki mokano ya nzambe elingi ka bitumba akoepargne bana na ye eloko etelemi liboso na biso bitumba. Nakoyebisa peuple congolais baza na kati na libanda élection ebikisaka bato te na mboka na biso ekotikala kobikisa mboka na biso te. Congolais nyonso bisika azali akoma guerrier sauveur défenseur aluka solution ya kobikisa mboka eloko na kopesa conseil na ba congolais soki bavandi baozelaka baélection bakomemaka biso kaka na distraction. Papa yoza mosai na nzambe okoki merci. Merci beaucoup Maman Tiffany. Avant question vrai ou faux. Papa Charles Lo, solution te prévenir. Solution eza kana voya Maman Tiffany déjà. Papa Charles Lo, mutuna ya suka Maman Tiffany a préparé les biso vrai ou faux. Vrai ou faux c'est ça? Oui, vous avez préparé les biso vrai ou faux. Oui. Papa Charles Lo. Oui. Il y a deux possibilités dans le minute. Oui. Nga la kosepelo loba en tant que musali ya nzambe. Na loba ki en tant que na. Te osali ba analyse pour la question nanga oyo. Pour loba en tant que musali ya nzambe. Oui. Deux possibilités le samedi 19 2019 à Wanakini à Congo. Devant la Cour constitutionnelle où c'est l'annulation de la compilation électorale ou élection ou la vote ou c'est la confirmation de l'investiture il y a Félix Tshisekedi. Votre point de vue, vous êtes pour ou contre? On a deux possibilités, on a quoi annuler l'élection, na kotika Tshisekedi à travailler étant que serviteur de Dieu. Mais ça là ya moto azana ba projet na ye oyo asi ya bongisa po e banda awa esuka awa plan ya bomutu ya bato na mokili po na komema Congo bisika bo moto na bango elingi les plans na bango bazana ngo po ba kokisa. Mais les plans de Dieu toutefois ko bousculer makambo na ba seconde. Les plans de Dieu toutefois, c'est-à-dire tout est possible. Okoki ko bousculer makambo na seconde. Moto azana plan na ye na projet na ye nzambe pe azali na plan na ye ngana zana ngambo nzambe na lobaki yango banda kala vous aurez les élections de la chair, c'est-à-dire que cour constitutionnelle il y a un point de vue moko nana, mais cour constitutionnelle pour abanga il faut pression na ya communauté internationale na ya peuple congolais na ya ba congolais pour ba kene na voie ya comptage. C'est qu'à cour constitutionnelle en demi comptage alors il y a ba match baluki. Merci beaucoup Papa Charles Lo, Maman Tiffany. Oui, vrai ou faux, délicat. Merci, vrai ou faux, ya bandeko lelo ba kolimbisa pamba te kuza nzamba molai pour Congo et vivre pendant makambo et belé kino to koma na 2019
vrai ou faux, papa, papa Félix, pardon. Et le côté? Ok. Papa Charles Lo. On a dit comment on a souka, vrai ou faux, comment qui m'a papa Charles Lo. Comment papa Félix? Et il y a papa Félix. Peut-être on changer peu comme moi, hein. Papa fait de la faire changer. D'accord. Papa Charles Lo, va faire l'équipe à la moi. Non. Faites l'équipe à la montée. Merci. Et quand il peut coller comme à la montée, parce que dans le bail déjà que tu as fêté, tu as la fête il y a solo. Bande ko ba ko tala biso ko na mbala liboso to za na rubrique na biso ya vrai ou faux o esinga kaka invité alobe la biso bombele moko apona vrai atika faux ou bien poni faux atike biso vrai. Awa nyonso mi balé ezala raté. Ko pona kaka bombele moko. Kasi senga mingi invité ata la caméra ata la bisika question ko tate pa baté et bungisaka mo pose mo tangi ba question to pe mo pesi ba question na oyo abongisi na vrai faux. Papa Charles Lo na banjo ebi déjà géningé kindelaka. Très bien. To ko zala mona kimia. En tout cas bobangelo. Papa Charles Lo, vrai ou faux? Awa président Fachi Félix Azui akozwa ibonga ndeko Fayulu ako travailler naye. Vrai ou faux? Point de vue n'angeza faux. Merci. Vrai ou faux? Papa Charles Lo, ba combattant ba diaspora bazala ki bopete na ba poni ba balé to pe Félix to pe Fayulu. Awandeko. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Une génération s'en va et une autre arrive. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Production vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Moulaja et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo Alléluia Osana na Yahweh Oezo matanga na motema ezebele Yango na yebisiyo Dajana et les quatre êtres vivants disaient Amen, Alléluia, Amen, Amen, Amen. Yozali Isolo nanga ya tango pasi ya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavubu, dans la commune de Kinshasa. Seule référence, Grand Marché Somba Zigida. Pour tout contact, que El Shaddai vous bénisse. Félicitations. Awa, combattant, oba banga kozonga Congo. Tango mususu bakokanga bango, tango mususu. Lokola alternance salemi et nikolobete kimia ici koti mbongwana ici ezali vrai ou faux bakozonga Kinshasa ko batalisa alternance ya solo. Naza na réponse. Vrai ou faux Papa Charles? Awandeko Félix Tshisekedi abimi. Vrai ou faux bango bakozonga Kinshasa ko batalisa alternance solo de salemi? Question est très compliquée. Vrai bah oui, Félix Pardon, papa, vrai ou faux bako. Je ne parle pas des combattants de Félix ou de qui que ce soit parce que bango ni solo babunde la kamobele l'école. Vrai ou faux ba combattant bako. Attends moi quoi zongi. Asa combattant. Vrai ou faux papa nangai. Faut bon sa question. C'est tout comme tout le monde qui est biso Azadi Asongaki. Na invité Papa Charles Lo au question. Au meta kingai. Ba combattant basi bakabwana na ba groupe. Yana tuli bazaka ba combattant abundela ka. So le biga moko azongi. Na ko loba vrai ndenge nini.
Merci où beaucoup. On pouvait arranger que vrai ou faux, réconciliation diplomatique entre les combattants et les gouvernements congolais après alternance. Je dirais faux. C'est difficile. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Tozo Koba. Papa Charles Lelo. Lelo, ceux qui pensent quand tu as écrit sur ton croire dans la montée, mais le les aveux faut que tu as posé. Ceux qui Lelo, Papa Tshisekedi, Azalaki vraiment envie. Atali, Makambo Nyonso Eleki. Nandenge, moi, Nanae, Bokitani Nae, Azue Bonga na Bitumbo, Abundi Mingi, Utabo jeunesse, Nae Nandinga Kei Kopema. Ceux qui ont coupé ma texte, ceux qui sont malades, ils vont permettre de travailler, de faire Félix Tshisekedi, à Monier, Kozoa et Bonga. Papa Tshisekedi, Atabisi Kazali, na Makamoni, on suit l'équipe. À Kosepela, vrai ou faux? Faux. Ah! Kuna za globa, moi na teki bokonzi na babugilo. Papa, na balu sa question na nga, pambate. Olobi on a ndenge ya habité direct ni ba na chuluba voilà bitumba oyo ba aussi ba kufeli nazala pe na makila wana bitumba ba aussi ba kufeli bitumba ba tobeli ba kufeli oui tango ba ko talaka elonga oyo bazui ba aussi ba kosepela bisika bazali vrai ou faux? Faux. Oh. Vous avez besoin de faire un faux. Merci. Je suis que ça vaut le faux. Et que ça peut être côté ça papier l'arsène mouloua est vrai ou faux? Biso peuple to kondi maya solo était président Félix ayoka ki na bato te ezali nzambe na mawana e d'apesi pouvoir. Tango to komona bébé ya papa na biso Kondo Mobutu ekozonga awa tokotato la été ya solo nzambe nde mutapesa ki pouvoir ezana ngote atrishaki kozonga ya corps ya président Mobutu awa ekola kisa biso était président Félix apona makina nzambe vrai ou faux? Faux. Ah papa na sisi question combien de temps makolo na ote? Faux. Nous sommes arrivés. Merci beaucoup Maman Tiffany pour la rubrique ya vrai ou faux. Papa Charles Lo Lubasuka pour la émission il y a lelo pe masolo to beti nzambe apambola bino bon le bien internet était souffrance au biso to komona na internet nzambe apambola bino c'est ça bokonzi bozo sepela bozo beta maboko avant publication internet ezate moment bo internet ezate bozo banga nini vérité bozanango bozo banga nini donc internet akoya kozwa moto acha na makasi dinge bazwi bato bakomo cha ba député na makasi point d'interrogation nako sepela mukolo mosusu ya vrai ou faux na lobby faux bo pesinga mo explication bo modifier atabanda ko batonga ka baneko ya ba modifier pas américain ndako ba nigérien ba modifier quand je dis na suka kaka na malbana suka parce que maman nangai oui tant nazoloba faux na yebi eloko nini na ko expliquer tant nazoloba vrai na yebi pe eloko nini na koki ko expliquer donc mikolo ekoya tant na lobby faux bo pesinga bon pourquoi faux na pesi pourquoi vrai na pesi donc bref mboka oyo eza ya nzambe na répétaka maloba oyo bokangaka yango ti ba génération bakoyaka wana nzambe atinda biso bisika mosusu l'esprit créateur les grands lions du Congo a échouaka te Congo ya koéchoué te les bons dieux a échouaka te basali ya solo bakoéchoué te les vrais dieux a échouaka te peuple congolais a koéchoué te soki eza ye kati na bato misala neza likosala soki eza ye te ba complot ya bato alors bokoti mboka na libulu mais makambo ya pamba pamba esi ekomi na suka les bons dieux azo appliquer force pour amema biso na esika ya solo obino nyonso bozana kozela pe bokomona ngo na miso tokotatola ngo na baplateau na biso. Merci beaucoup Papa Charles Lo, Maman Tiffany, nous sommes au terme de notre entretien je ne sais pas Oui, je dis merci, merci au peuple congolais. Ne perdez pas l'espoir. Dieu est au contrôle de tout. Je dirais aussi à ceux-là,
tolobaki trône mais moto moto définir trône na ndenge na yeka mais trône eza wana bientôt featuring ya Papa Henri ala Kinshasa ezobetama nango déjà bayamba yango bayoka basambelela mpona yango basambelela mpe mpona ekolo na bakonzi ya mboka ndenge bible eza kosenga. C'est un peu ça, bolingo régné, pardon, et régné na mitema na biso ba congolais. Merci na yo, merci na papa Charles na koya na plateau na biso. En tout cas nzamba pambola biso na surtout ba merveille ezoko banana na musibu ba merveille toza na bikola ba fête to souhaiter ki batute. Papa Charles ta patu balo souhaiter ba merveille. Bana na biso ya ba orphelin balobaki na pese la bango Maman Rit, ba meilleur V, pe couple donc couple Jacques Rit, ba meilleur V parce que bazali ko cancela bango butu moi. Pona bana nyonso ya vengeance, peuple congolais nyonso baza ko landa biso, papa chaza mutu ya mutu moko te na bakonzi. Na bande ko baza ko landa biso na 2019 oyo nazana ko benga ngo ezali meilleure année. Il y a peuple congolais, il y a bande ko baza ko landa biso ezani moko sans déception. Merci beaucoup dans ma mère venangai na musibu. Ma mère venanga na Neka depuis les États-Unis, ma mère venanga na maman Louise na France, ma mère venangai na bande ko surtout papa ni na France, la moni papa nangai dodo bongozi na maman bongozi. Ba mère venangai na dada Nzibu na mbali na Hollande. Ma mère vient na maman Léandrine Makabenga na Hollande. Ma mère vient na papa nangai na Italie, papa Kiala na Italie, papa Kiala aussi na Belgique, na maman Betty na Belgique. Ma mère vient na bande konyo surtout au balinga ngai. Ma mère vient na bateau tout bazo consommer trône na album na bango. Ma mère veut merci. À toi aussi, hein, Marlène Bouy depuis l'Afrique du Sud. Hein. Okay, Marlène Bouy, oui, Marlène Bouy aussi. Papa Rikir depuis Belgique, là c'est le mari de maman Nathalie Moussibou, maman Karine Monakesi depuis Saint-Etienne et docteur Enoch Mbouy. Docteur Alfred Koupessa aussi. Oh, papa Nabiso, notre papa, docteur Alfred Koupessa. Le couple Jacom Pouté là aussi, vous nous suivez depuis là, nous vous souhaitons aussi. Hein. Trône, hein. Ah, ok. Il est coparrain. Le parrain, la coparrain. L'ambassadeur universel de la paix, l'apôtre William Tido, ainsi que toute la communauté métagèque. En tout cas, Baveux Nabiso le meilleur. Donc, nous sommes au terme de notre entretien. S'il faut avoir des conseils concernant l'album de Maman Tiffany, moi, appeler le numéro du bureau, c'est plus 243 89 68 38 025. Numéro à ce que Bengi, au la commande, il y a album Trône. Donc, bientôt, tous préparés. C'est que Senga Lissungi, maman, papa, comme vous l'aviez toujours fait pour Maramo Bisoto Senga Rabino le soutenir. C'est vous maintenant qui êtes là pour soutenir la princesse. Et bientôt, on va leur informer. Oui, par rapport à concert. Oui, parce qu'il faut d'abord acheter l'album. Plus vous nous soutenez, soutien à Binoza que son bénéfice que album. Nakamo Kota la parrain album, Yomoko Sombi album à un coût vraiment à l'écolo makasi. Donc, ce qui est pour le but que je veux aussi soutenir. Et que Sungabi c'est tout ça la pointe de presse. Et que Sungabi c'est tout ça la premier concert. Il y a Maman Tiffany. Et que Sungabi c'est tout ça la Makambo Belé. L'album Trône ne doit pas se limiter seulement à on a les Nazareth, mais il faut qu'il y ait de musique. Oui, oui, tu repères ça peut coordonner comment faire pour besoin. Mais dans l'entretemps, besoin on a YouTube. Amazon, iTunes, Natubecom, besoin de la plateforme Nuance comme nous l'avons aujourd'hui. Donc d'ici, portez-vous bien. On se retrouve au prochain numéro. C'était l'émission liée à la rétrospection de l'année 2018 et début 2019, compilation électorale Mobimba. Je me suis fait l'analyse sur ma prophétie ainsi que ma camboya politique Nenge et Lekaki. L'invité du jour était le prophète Papa Nabiso Charles Lo. En collaboration. Il n'a pas donné le numéro, oui, le numéro de téléphone. Rouge. Ah, rouge. Bon, mais bon considérer à monter pour la tchaka on a monté maté. Beaucoup moins la macamba rouge et salemia. Maman et au salem. Bon. Naï rouge na lati nanga na ndenge nanga maman Nathalie. Na lati te maman Marie-Claire Karawa. Na lati nanga rouge te na sens que au pour maman Tiffany na lati na sapato ya rouge. Bon, tu na papa Charles là ko yebi sabi. Naïté. Papa Charles numéro de téléphone. Eza sinya bomoko.
Nazali na 00243 89 83 77 536 89 83 77 536. Posant un problème, benga tokobon de la bonne. Merci maman Mariam Piamé, merci à Yves Bolofa, je voulais dire Yves Kiakala. Merci également au prophète JFT pour l'assistance de cette émission. Pourquoi pas tous les amis qui sont là derrière, que Dieu vous bénisse. On se retrouve au prochain numéro. Ciao, ciao. Atanya ukondoko namona yo achayo na mwamba la minute on a 4 bena katikata saki fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère à niveau 0. Tout ça là boy. Moi il n'a pas un bon vraiment mingité. Mais nazo tche labino moi mon tio n'a pas un agence mon boy Nazareta. Carita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon dans Youth Pesa au foutu mbongo kuna partir à Poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pendant que là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi ya foutu mbongo kuna partir à Poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yiso mona makama bongo na monte. Bat papa simbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman, dès qu'il y a des singaï, mais na limité, na lingina mona ki mona beso, poli kambaboye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa kai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme on a voyé des bandes de bazana niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na pota ko sungayo, a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya ba se mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà, vous en avez 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Carita c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien David Nozamba